sepeli d'abord na lobi merci mingi na mama na biso oh yambi biso pona kwa sababu tole na nalo bana baba na mboka na ba membre na biso ya IDPS banso sika bazali surtout na Kinshasa wa ete na famille nyoso ba difficulté zanga kate soki difficulté zali sengeli ezala traité na kati ya famille yango na toli oyo mama na biso apesi biso kolanda pe na ndenge mokonzi ya mboka alingi kimia ezala oyo ezalaki prévu ezala samedi oyo eza koya na banani na biso banso bakombatan nyonso yido bayebake ekosala masusu te tosengi mutu na mutu atikala na ndako avake na baaktivité na ye normal tokozela ti mokonzi ya mboka akozonga autorité de France na biso tolanda toli nyonso oyo akopesa biso baorientation nyonso akopesa biso bongo tokende liboso tobosana te ke 2028 eza koya eza mosika te esengeli tosala elongo dans l'union lokola parti na biso babengi yango UDPS lokola union yango nde sigila liboso tozala uni autour ya mokonzi ya mboka tokende liboso na sepeli merci mingi na mama na biso mama Marthe Kasalu Tshisekedi na ndenge asangisi biso na pokwa lelo po tomeka kosolola na bakombatant nyonso na bakombatante ke mokolo ya samedi le 7 kombatant moko aya te ke nazoya mpona koriposte na bandeko balobaki bakoya na permanence famille nyonso bamakambo ezangaka te mais toza na référence na biso moko tata mokonzi ya ekolo epuis tokosenga bolimbisi koprésente ba excuse pa tata mokonzi ya ekolo na epa mama na biso mama Marthe Kasalu na mai nyonso oyo euti koleka puisque comportement na biso wana eza kofrustre mama na biso eza kofrustre mokonzi ya mboka puisque biso o role to ifo to jouer eza ya kosala ba proposition ya pe mpona koaccompagne politique ya mokonzi ya ekolo yango na kosenga bakombatante na bakombatant nyonso mutu ata moko te ezala na bareseau sociaux message moko ya incitation ou bien ya provocation ezala te oyo ayebi ke aza derrière le secrétaire général akomanifesta yango te na bapropos ya provocation na kosenga bato nyonso bavanda kimia ntango mokonzi akozonga mokonzi mpe aza na kati ya mboka te aza libanda biso tobatela pouvoir ya biso nakanisi message oyo nayai kopesa bino na munoko ya lingala yango wana.